Nzambe abokasi bonso apambola bino. Mbala elekaki to monaki bonene to importance ya eteni moko na nzoto to bengi RDC. Tolobaki ete biso banso na kati ya nzoto babengi RDC tozali ndenge moko. Nzambe nde ati biso kuna na kati ya nzoto wana po ete to contribuer na fonctionnement ya malamu na nzoto wana. Donc membre moko na moko azali très important. Lelo tolingi toyeba ndenge nini esengeli to bomba bomoko ya nzoto babengi yango RDC. To garder unité. Comment garder l'unité ya nzoto wana RDC. Tokokende na makomi po ete totala makomi. Totala lolenge nini esengeli to bomba bomoko wana to bengi RDC bomoko ya nzoto wana. Parce que Nzambe alobi so tosali yango tokolonga na yango. Na buku ya 1 Corinthiens chapitre 1 na verset 10 iloba Nzambe ezoloba boye na passage wana. Bandeko za kolendisa bino na kombo na kolo na biso Yesu Kristo ete bino banso bolobaka na motindo moko bokabwana kati na bino te kasi bosangana na motema moko pe na molimo moko. Liloba Nzambe ezokoyebisa biso awa que to tenir tous même langage toloba na bomoko. Biso na nzoto babengi RDC. Nzambe azali na chaque tribu, Nzambe ayebana. Ukokende na n'importe quelle tribu na mboka na biso. Bayebi ke Nzambe wakela likolo na se azali. Liloba Nzambe nde ekolingisa biso toloba bomoko. Po ete Nzambe alingi toyeba ye. Alors tango mutu moko na moko waza na kati ya nzoto to bengi yango RDC ayebi Nzambe. Tango tozoloba tokoloba ndenge moko. Parce que liloba Nzambe ezali obe moko. Et na passage zali ko liloba Nzambe zo exhorter biso toza na bokabwani te na kati na biso. Bokabwani na ndenge tolobaki na mbala eleki bokabwani eutaka epai ya Nzambe ya solo te. Bokabwani eutaka epai ya Nzambe oyo ya se. Tala nzoto na yo physique oza nango. Eza na biteni ebele. Eteni moko na moko ezoko sala musala mwa yango. Mais banso na kati ya nzoto na physique biteni biso. Bazo sala ete nzoto na fonctionner malamu. Biteni na kati ya nzoto na physique bazana bokabwani te na kati na bango. Ndenge moko tolingi pona nzoto to bengi RDC. PPVN tolingi que moto na moto congolais moko na moko to congolaise moko na moko a fonctionner a sala musala moye ndenge Nzambe atie na koro na RDC a jouer rôle na ye. Et pour être to fonctionner malamu esengeli to parler même langage to loba ndenge moko e yenge bene na liloba Nzambe to tika bokabwani biloko nini esala to kabwana. Ce qui bato bandi ko ça tribalisme. Bato babandi ko appliquer régionalisme. Yango nde ko tinda bato bakabwana. To mona nde intérêt, to mona eloko babengi RDC. Nzambe atiyo na nzoto wana ozali unique, ozana rôle na ko jouer. Ngai pe Nzambe atinga na nzoto wana nazali unique, nzape na rôle na ko jouer, ezali ndenge Nzambe atibiso. Pour tout contribuer librement à bon fonctionnement accord au Zobenga RDC. Donc, liloba Nzambe ekolingisa yo, ekolingisa ngai po ete toloba bomoko. Toko kende na Philippiens, na épître wana Philippiens chapitre 2, toko tanga verset 2 tina na 5. Po to mona maenini esengeli tosala po to
bomba bomoko to garder unité ya nzoto to bengi RDC. Na Philippiens chapitre 2 verset 2 lobi que Paul azoba na révélation botondisa esengo na ngai ete bokanisa nzela moko. Izongi lisusu awa to kanisa ndenge moko toza na bolingo moko toza pe na likanisi lioko. Oyebi le plus grand commandement comme motindo ya munene na kati ya liloba nzambe esengali kolinga nzambe na motema na mobimba na makanisi no mobimba, makanisi mayo mobimba na mayelo no mobimba. Tango yo olingi nzambe na motema na mobimba na molimo mayo mobimba na makanisi mayo mobimba ngai na sali pe ndenge moko biso banso sali ndenge moko ekolingisa biso tozala na bolingo ndenge moko tozala na makanisi ndenge moko. Tango toyebi liloba nzambe ekolingisa biso tokoma na point wana. Alors passage ezo continue que esengeli botondisa esengo na ngai ete bokanisa nzela moko bozala na bolingo moko bosangana na motema moko pe na lobanjo moko bosala likambo moko te mpo na elulela soko mpo na nzombo te kasi awa ezali bino na kosekama botala bamisusu ete bazali likolo na bino to baleki bino moto na moto atala bobele makambo maye moko te kasi makambo ya bamisusu lokola po te okoma na point oyo ke otala ke bato bamisusu bamembre ya corps bazali likolo na yo esengeli oyeba liloba soko oyebi liloba te okoma na point wana te po ete okoma na point oyo ke ozotala kaka te baintérêt na yo moko makambo ma yo moko te mais ozoconsidere mpe intérêt ya bato mosusu okoma na point wana liloba nzambe nde kolingisa okoma wana. Tokamata ndakisa na nzoto no physique ndeko na ngai ntango makolo ezojouer rôle nango ezobénéficie kaka makolo te ezobénéficie bamembre nyonso tu na nzoto na yo baza kobénéficie na mosala oyo makolo ezosala. Kamata ndakisa ya monoko ntango monoko azokofonctionne azosala mosala moye ezobénéficie kaka na monoko ye moko te mais mosala ya monoko fonction azoko exercer ezoko bénéficier na bamembre nyonso na nzoto eloko biso na puissance pour la vie de notre nation tolingi mpona corps oyo tobengi RDC yango wana que chaque membre chaque congolais oyo nzambe atie na kati ya nzoto babengi RDC a fonctionné a contribué librement na bon fonctionnement dans nzoto tobengi RDC to considérer intérêt à bamisusu ndenge chaque membre dans nzoto no corps physique ezo fonctionner chaque membre dans nzoto no physique ezali kosala musala na yango chaque jour chaque heure chaque minute chaque seconde pour nzoto no physique et fonctionner malamu ezali s'occuper na makamba moto mosusu te ke aluka te a créer to a susciter makanisi mabe division eza na nzoto te bamembre ya nzoto bazoko fonctionner ensemble ndenge mpe tolingi mpo na nzoto tobengi RDC to éviter division na bolobaka ngai naza mokongo te ngai naza mongala te ngai naza moswahili te ngai naza moluba te tribalisme totika yango à côté régionalisme totika yango à côté nzambe atalaka biso te selon région selon tribu nzambe atalaka bana baye banso oyo baza na elimu na ye ndenge moko mpo toza na nature na ye eloko tolingi mpo na mboka na biso yango wana tolingi biso banso tomona intérêt ya mboka
intérêt à corps to bengi RDC to contribuer na bon fonctionnement na yango soki to sali ndenge wana mboka na biso ekende liboso moto na moto esengela s'efforcer asala makasi po ete abomba bomoko ya nzoto to bengi RDC moto na moto asala effort po ete agarder aconserver unité na nzoto to bengi RDC parce que yo ndeko na ngai ya mwasi yo ndeko na ngai ya mobali nzambe nde ati yo na nzoto wana oyo to bengi RDC ozali na fonction na yo ya ko exercer ozali na rôle na yo ya ko jouer continuer ko jouer rôle na yo continuer ko fonctionner na nzoto oyo babengi RDC et que biso banson to jouer rôle na biso po ete mboka na biso ekende toujours liboso toyuti komona awa ke biso po ete to garder l'unité mboka na biso esengeli biso bamembre ya nzoto oyo tobengami RDC esengeli biso banson toza na norme moko ya bosembo oyo ekolingisa biso banson tolobaka ndenge moko lobaki ke eloko kolingisa biso toloba ndenge moko ezali liloba ya nzambe esengeli to éviter division na nzoto oyo babengi RDC division eutaka epa nzambe oyo ya solo te division eutaka epa nzambe oyo ya se alingi ke bamembre bakabwana po ya rengi mais napesi bino ndakisa ya nzoto non physique oza nango eza bamembre ebele bamembre bazalaka divise te bamembre baza ebele bazo fonctionner ensemble pour que nzoto efonctionne malamu ndenge tolingi mpona nzoto RDC yango wana biso banso nzambe atie biso kuna na nzoto wana RDC moto na moto a fonctionner a contribuer na bon fonctionnement ya corps oyo tobengi RDC esengeli tozala uni tozala makanisi ndenge moko bolingo moko pe mayele ndenge moko liloba nzambe nde ekolingisa biso ntango yo olingi nzambe na motema no mobimba na makanisi no mobimba na mayele no mobimba na bokasi ebwa yo bonso nga mpe nasali bandeko banso basali bamembre nyonso to ya corps RDC basali ntango wana tokokóma na point ke toza na bolingo ndenge moko makanisi ma biso makozala ndenge moko pe mayele ya biso ekozala ndenge moko esengeli toconsidere intérêt ya bamisusu esengeli kaka te toconsidere baintérêt ya biso moko napesaki bino ndakisa ya makolo ntango makolo ezosala mosala mwa yango eza kobénéficie kaka na makolo seulement te ntango makolo asali mosala mwa ye bamembre nyonso to ya nzoto baza koprofite na yango esengeli yo ndeko na nga okóma na point wana ke so osali ojouer rôle na yo ebénéficie na nzoto mobimba yebake ozali très important nzambe atie yo na corps wana RDC po ojouer rôle na yo ocontribue na bon fonctionnement ya corps et que osefforce osala makasi po ete ogarde oconserve unité na nzoto tobengi RDC nzambe ya bokasi bonso apambola bino pe apambola mboka na biso République démocratique du Congo.